Shalom bien-aimé. Shalom. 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 Vous savez, quand nous voulons changer des choses et que nous restons toujours dans le vouloir, le veux, nous voulons, je veux changer, sans poser des actes, tu ne changeras jamais parce que tu resteras toujours dans le vœu. Oyebi tango tolingaka tobongola makambo pe yo na kati na yo na yo moko lobaka nalingi kasi otiaka yango na misala te yebaka ete okotikalaka te kobongola makambo na bomoi na yo. Nous voulons chanter. Vouloir chanter ne signifie pas chanter. Aussi longtemps que tu ne passeras pas en action, tu ne chanteras pas. Nalingi tolingi toyemba kolinga koyemba na koyemba ekeseni kasi soko olingi kaka kolinga wana oyembi te okosala eloko moko te. Voilà, quand nous voulons, nous devons passer dans les actes pour parvenir au changement. Soki olingi okoma na kobongola makambo yo banda nde kotia makambo na misala po makambo ebongwana. Marchons avec ceux qui veulent marcher et changeons avec ceux qui veulent changer. Tolingi to banda makambo na bato balingi kobanda koyemba pe na bato balingi koyemba na biso elongo. Je suis en train de faire une certaine récapitulation de tout ce qui a été dit avec la marche avec Dieu pour nous replacer afin de commencer là-bas pour continuer dans cette nouvelle année. Wanande naza kozongela o nyonso lobamaki na kotambola longo na nzambe na mayanga tozaki na ngwa mikolo tumu baina moko wana wanande bisika tokosangisa malako nyonso zalaki wana ya motuya totie lokola moboko pona to banda wana to kende liboso na mvula oyo. Voilà, donc je résume, j'ai saisi ce que c'est selon la demande et l'instruction du Seigneur. Je le dis bien, selon la demande et l'instruction du Seigneur. Je récapitule, je synthétise ce qui a été dit par rapport à la marche avec le Seigneur et comme ça, à partir d'ici, nous commencerons à bâtir cette nouvelle année. Wanande kolandisa mo nkolo alobaki tosangisi toza kolobela na mokuse o nyonso lobamaki na kati ya kotambola longo na nkolo bisika nde tokotia moboko kolandisa mo nkolo alobaki pona kokende liboso na mvula oyo. Très important. Eza motu ya makasi. La marche avec Dieu. Kotambola elongo na nkolo. Genèse chapitre 5. Mokanda na libandela mokapo na mitano. Verset 21 à 24. Nzela ya tumi be na moko kino tukumi bale na minei. Enoch, âgé de 65 ans, engendra Méthusalem. Enoch, après la naissance de Méthusalem, marcha 300 ans avec Dieu et il engendra des fils et des filles. La durée totale de sa vie fut de 365 ans. Enoch marcha avec Dieu, puis il ne fut plus parce que Dieu l'enleva. Amos 3, 3. Ozui mokana na Amosa mokapo na misato nzela ya kotanga ya misato. Des hommes marchent-ils ensemble sans en avoir convenu? C'est sous forme de question. Eza lokola motuna. On nous aide à comprendre ce qui peut suivre. O eza kosunga biso to Deux hommes, deux personnes peuvent-ils marcher ensemble sans en avoir convenu au préalable? Bato mibale bakoki kotambola elongo soki bango naino bayokani te. La Bible nous dit d'un homme qui a marché avec Dieu, son nom était Enoch. Bible eza koyebisa biso moto atambolaki na nzambe kombo na ye Enoka. Enoch est un descendant de la famille des Seth dans la liste de ceux qui ont commencé à marcher avec Dieu et renouveler la vie dans la communion du Seigneur après l'incident de Caïn et Abel. Wana Enoka autaki na libota na Seti azali molongo na batu oyo babandelaki kotambola na nkolo na sima na likama oyo ekomelaki Abela na nzela na ndeko na ye Kaina. Cet homme va aussi trouver grâce de mettre au monde un enfant qui vivra plus longtemps sur la terre. La personne qui a vécu le plus d'années sur la terre, c'est Méthusalem, qui est l'enfant d'Enoch.
Pe enoka wana abotaki mwana o azali moto na yambo na mabele oyo abikaka mikolo ebele koleka batu nyonso kombo na Methusalem. Il a vécu 967 ans si je ne m'abuse. Abikaki mibu nkoto libwa na ntuku motoba na sambo soki na bosani. Son grand-père Jéred qui avait mis au monde Enoch, lui avait vécu 965 ans et Methusalem lui vivra 967 ans. Jéred ozalaki papa na Enoka yende abikaki mibu kama libwa na ntuku motoba na mitano nzoka nde ye Methusalem nde abikaki mibu kama libwa na ntuku motoba na sambo. Donc Dieu est Dieu, il sait comment il conduit et il marche avec son peuple. Nzambe azanzambe ayebi lolenge nini atambwisaka pe atambolaka na libota na ye. Et le désir du Seigneur, c'est de nous voir vivre le longtemps possible. C'était donc la durée de la vie de celui-là, c'est 969 ans. 969. Eza bosenga na nzambe nde ya komona biso kobika mikolo ebele lokola Methusalem wana abikaki mibu 969. Ok. 969 ans. Et la Bible dit qu'il a marché avec Dieu. Bible bi atambolaki na nzambe. Il fut agréable devant Dieu. Ye azalaki muto asepelisaka pe En nzambe. sorte que Dieu l'enleva sans avoir la mort physique. Ya kino nzambe atombolaki amona kufa ya nzoto te. Donc avant que Élie ne monte sans voir la mort physique, il y avait déjà un certain Enoch qui était monté au ciel sans avoir la mort physique. Yambo ya Enoch, yambo ya Elia amata kende akufa te, ezalaki na Enoch ande abandaki likambo yango yambo na ye. La Bible dit qu'il était trouvé agréable devant le Seigneur. Bible bete amonanaki ya kosepelisa nzambe. Ça c'est selon le livre de Hébreux 11. Wana kolandisa mokana ba ebele mokapona kwa Hébreux 11 zomina a dit moko. qu'il a été trouvé agréable dans sa marche avec Dieu. C'est ce qui fit que Dieu puisse l'enlever et qu'il ne voyait pas la mort comme tous les autres humains. Na ebele balobi ete azalaki mutu oyo kotambola na ye sepelisaki nzambe yango eselaki ete nzambe alongola ye mpo na ye amona kufa na nzoto te lokola bato nyonso na mokili oyo. C'est une grâce, c'est une faveur. C'est au verset 5 de Hébreux 11. Wana ozwi mokana na ba ebele mokapo nango ya zomi na moko nzela ya mitano. Vous trouverez ça là-bas. Okokuta yango Par la wana. foi, Enoch fut enlevé de sorte qu'il ne vit pas la mort et on ne le trouva plus parce que Dieu l'avait enlevé, car avant son enlèvement, il a reçu un témoignage qu'il plaisait à Dieu. Dans d'autres versions, il fut agréable à Dieu. Balobi wana litato lene zalaki malamu na bikomeli msusu balobi ete asebande kosepelisa nzambe. Donc, on ne peut pas marcher ensemble avec un homme comme avec Dieu si on ne se met pas d'abord d'accord. Okoki te kotambola na moto to pe kotambola na nzambe soki na ino boyokani na yete. Nous avions dit que nous allons marcher avec Dieu pour que l'impossible devienne possible et que ce que nous avions manqué autrefois, nous puissions l'avoir, le saisir. Tolobaki ete tokotambola na nzambe mpo na makambu ya kokoso ekomela biso pete pe makambu oyo tobandaki kokwea te tokwea yango mbala oyo. Mais on ne peut pas marcher avec Dieu sans s'en être d'abord convenu. Kasi tokoki te kotambola na nzambe soki nanu boyokani te yambo botambola. C'est comme ça que Amos nous a dit, il faut donc se mettre d'accord avec Dieu pour avancer avec lui. Yango nde Amos alobi ete esengeli na bino koyokana na ino na nzambe yambo bobanda kotambola na ye. C'est là le point de départ. Yango nde litono na kobandela. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 à 19 nous aide. Wana pe na mokana na mibale ya bakolita mokapo nango ya mitano nzela azomi na sambo kino zomi na libwa. Nous nous mettons d'accord avec Dieu pour marcher avec lui quand nous nous réconcilions avec Dieu par son Fils Jésus-Christ. Balobi ete toyokana kabiso na nzambe totambola na ye tango toyaka koyokana na ye nzambe na nzela na mwana na ye Yesu. Donc quand nous acceptons Christ, Soki ondimeli Yesu quand nous nous mettons d'accord avec Christ, tango toyokani na ye toyokani na makambo. c'est le moyen que Dieu le Père utilise pour nous mettre d'accord avec lui afin que nous commencions notre voyage ensemble
avec lui. C'est un voyage pour l'éternité. Nous commençons sur la terre et nous la poursuivrons jusqu'au-delà. Et ceux qui ont marché avec nous avant nous ont appris à comprendre que sur cette terre, ils n'étaient que de passagers, des étrangers, des voyageurs. Donc ils voyageaient pour leur but. Notre finalité, c'est la présence éternelle du Dieu Tout-Puissant. Dieu était en Christ et il réconciliait le monde avec lui. En sorte que quand quelqu'un accepte Christ, il devient une nouvelle créature et il peut recevoir les qualités, les capacités et les possibilités de pouvoir marcher avec Dieu. N'oubliez jamais que Dieu est esprit. Et nous sommes physiques et charnels. Comment marcher avec un Dieu spirituel sans pour autant commencer le préalable? Or, la naissance avec Christ, c'est la naissance de l'esprit. Nous devenons des autres spirituels. Et comme Dieu est spirituel, nous pouvons marcher ensemble. La marche, mais c'est quoi la marche? On nous avait dit que la marche c'était un mouvement d'un ou de plusieurs personnes, d'une ou de plusieurs personnes, d'une chose ou de plusieurs choses, d'un lieu à un autre à pied. Balobaki kontambole boningani ya kolongo esika moko ya moto to bato ebele to ya eloko songolo kokende bango kokoma na esika mosusu yango nde kotambola. Faisant un mouvement wana nde bato baza koningana quittant un point A kolongwa na litono na yambo ozalaki et marchant pour un point B. Otambolo tameki na litono ya mibale okoko. On peut le faire seul. Oyo kosala ngo yo moko. Comme on peut le faire en communauté dans un groupe ensemble avec d'autres personnes. Un animal peut le faire seul comme il peut faire avec d'autres. Quand nous disons marche avec Dieu, nous décidons le début de cette année de quitter ce 1er janvier et d'avancer pas à pas jusqu'au 31 décembre avec Dieu. C'est comme si on pouvait dire que nous ne pouvons pas faire un pas sans le Seigneur cette année. Donc à chaque pas de notre vie d'aujourd'hui, de cette année, à chaque instant de notre vie pendant cette année, nous aimerons le passer, le vivre toujours dans la compagnie du Seigneur notre Dieu. Demande au Seigneur de t'accompagner. Plus de te guider que de t'accompagner. Mais ce sont des termes que nous avons reçus ici. Dieu comme un accompagnateur pour que nous ne puissions pas nous égarer et que nous ne puissions pas non plus perdre le pied et que nous ne soyons pas surpris par l'ennemi sur notre chemin. Mais s'il nous tient compagnie, nous serons de vainqueurs. Yakolobete soki nzambi atambwisi biso ete yazala liboso na biso ekozala malamu mpo na biso ete tokokweya na mbeba na satana te tokotabatama te tokotambola malamu kasi mingi koleka nde soki aza elongo na biso ekozala malamu koleka. Dans nos projets, na mayanga na biso makambo na bakelasi na biso na misala na biso na mibembo na biso na mabala na biso na misala na biso abonzambe bisika tobikelaka. C'est notre désir que cette année nous puissions toujours vivre pas à pas avec le Seigneur notre Dieu. Ezande posa na biso etena makambo nyonso wana tosala litambe likola litambe elongo na Nzambe.
Le plus grand exemple nous a été donné, celui des enfants d'Israël qui ont fait 40 ans en quittant l'Égypte pour la terre promise, Canaan. ndakisa ya malamu epesa bezalaki ya bana na Israele oyo ntango baza kolonga na mboka na Egypte basalaki mibu tuku minei kino bakoma na mboka na bango na elaka. J'aime Deutéronome 8, nous pouvons lire ça, ça me plaît. Ça me plaît. Deutéronome 8, ça me plaît. Deutéronome 8, 2 à 6. Deutéronome mwambe ozwi nzela ya mibale kino nzela ya motoba. Deutéronome 8, Deutéronome 2 à 6. Nzela ya mibale na kino ya motoba. Je lis Deutéronome 8, 2 à 6. Nalobaki Deutéronome mwambe. Tu te souviendras de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant ces 40 années dans le désert, afin de t'humilier et de t'éprouver, pour reconnaître ce qu'il y avait dans ton cœur, et si tu observerais ces commandements, oui ou non. Il t'a humilié, il t'a fait souffrir de la faim, et il t'a nourri de la manne que tu ne connaissais pas, et que n'avaient pas connu tes pères, afin de t'apprendre que l'homme ne vit pas de pain seulement, mais que l'homme vit de tout ce qui sort de la bouche de l'Éternel. Amen. Ton vêtement ne s'est pas usé sur toi, et ton pied ne s'est pas enflé pendant ces 40 années. Reconnais en ton cœur que l'Éternel, ton Dieu, t'éduque comme un homme éduque son fils. Tu observeras le commandement de l'Éternel, ton Dieu, pour marcher dans ses voies et pour les craindre. Amen. Amen. Ô enfants d'Israël, Wana mona ni salele. souvenez-vous, Bokanisa. rappelez-vous Bombi banzaka. du chemin par lequel l'Éternel, votre Dieu, vous a fait passer. Nanzela o nzambe ikolo na bino alekisaki Et bino. c'est là pendant 40 ans. Ezalaki wana mibutu 10. Il n'a pas fait pour rien. Asalaki yango na pamba te. Il t'a fait marcher dans le désert. Atambusaki yo neliki. Tu as eu faim. Oyokaki nzala. Tu as eu soif. Oyokaki posa na Mais mai. il t'a nourri. Kasi aliesaki yo. Il t'a brevé. Apesaki yo mai ya komela. Et ton pied ne s'est pas enflé. Pe makolo na yo evimbaki te. Voilà. Tu as eu un habit pendant 40 ans sans que cela ne se déchire. Yo olati elamba moko mibutu 10 na elamba wana nzuluki te pasuki te. Mais Dieu est terrible. Un seul habit pendant 40 ans sans que l'habit ne s'use. Nzambe aza ya kokamwa elamba moko mibutu 10 ebebi te enzuluki te ebimisi couleur te. Il a fait pour t'humilier. Asalaki yango mpona kosotisa yo. Et il t'a fait pour t'éduquer. Pe asalaki yango mpona koteya yo. Comme un père éduque. Lokola papa moko ateyaka mwana na ye. Il frappe, il gronde, mais c'est pas pour tuer. Abetu yo agangeleza mpona koboma yo te. Mais il veut faire naître certains caractères Kasi meilleurs. alingi abotisa makambo ya malamu kati na Des yo. qualités, de Oyo eza vertus. lolenge ya malamu Il bosalela veut malamu voir wana. des vertus en toi. Ya komona balotomo mpe makambo malamu kati na yo. Mais il prend la méthode de te faire marcher dans ces 40 années dans le désert avec beaucoup d'autres épreuves. Kasi o nzambe aponaki lolenge ya koteza nde alekisa yo kati na eliki koleka mibutu 10 mpona koiteyaka te yako na Et qu'il nzela. voie dans tout ce que tu vas traverser la faim comme la soif, mais aussi l'abondance. Parce qu'il a donné assez de richesses. Si tu continuerais à aimer Dieu ou non. Ya komona ete kati na nzala to kozanga mai na kolia pe na bofuluki po azangaki te kopesa bango bofuluki ya atala yo soki okokima nzambe to kokima yete. Il y a de ceux qui s'accrochent à Dieu pendant le temps de disette, de dénuement, des crises pour que Dieu vienne à son secours. Mais quand il y a de l'abondance, ils se séparent de Dieu. Et il y a de ceux qui sont attachés à Dieu parce que Dieu leur a fait du bien en leur donnant richesse et quoi ça. Mais quand Dieu essaye d'ôter un peu, la personne nie Dieu. C'est pourquoi Dieu a utilisé toutes ces méthodes de dénuement, de crise, de famine, mais en même temps aussi d'abondance et de comble et de possession. Soki nzambe alekisaki bango wana ezalaki mpona boye mpo nzambe ayebi eza na bato mosusu akangama na nzambe mpo aza mobola mpo azangaka ya kolia azangaka ya kolata mokolo akofuluka kaka mba akimi nzambe akelibela bamisusu mpe akangama na nzambe mpo nzambe apambola ye amoni motuka amoni mwasi amoni bana avandaka wana mokolo akozanga mokolo wana kokima yango nzambe aponaki alekisi bango bazwa bazanga balia bazanga akomela to nini po ete atala bango lolenge ni akoya koteya bana wana wana ye. Félicitations mon frère, que Dieu te bénisse, mon Dieu te bénisse encore.
C'est comme ça que Paul a dit dans sa marche avec Christ, je sais vivre dans l'abondance comme dans la disette. Yango Polo nanzela kotamba na Yesu abete na yebi kobika na kozanga na bofuluki na Et ye. en toute situation, Na makambo nyonso je suis capable de faire face à cela naza na makoki ya kotelemela makambo nyonso ekoyela ngai grâce au secours du Seigneur. kaka pona lisungi na Nzambe. Que Dieu nous aide. Nzambe asunga. Parce que ce matin, j'ai prié déjà pour un couple. Dieu m'a dit qu'il va bénir certaines personnes, qu'il va le faire rendre des millionnaires, non pas pour eux-mêmes ni pour l'église de Bethléem, mais pour être les donateurs et les soutiens de l'évangélisation mondiale de ces derniers temps. Nzambe nasambelaki pona babala ne mibale ayebisinga lobi mwasi na mobali wana aza kotombola kopambola pe bato ebele lokola po bango bakoma bato oyo bakosimba kopalanganisa sango na Bethlehem kaka te pe na Kongo te kasi na molongo movimba me kasi bango bazala awa na Kongo mpo na ntango na suka oyo. Je vous le dis et je vais encore prier pour certains selon Dieu. Nalebisi bino pe na kosambela mpo na bamosusu. Et Dieu m'a dit qu'il va rendre certaines personnes ici des millionnaires, voire des milliardaires. Pourquoi? Parce qu'ils vont soutenir les missionnaires qui vont sortir du Congo pour évangéliser le monde entier avant que Jésus ne revienne. Dieu fera qu'il y ait une connexion de ces personnes-là, ces chrétiens riches. Dieu va les unir pour qu'ils forment un groupe fort où avec leur richesse, qu'ils facilitent l'évangélisation du monde en ces temps de la fin, en commençant par le frère chrétien congolais que Dieu va susciter et qu'il va faire sortir. Nzambe akusala ete batu wana ya mbongo o basambelaka bakokutana kokuta bango ezala ete po babimisaka misolo na bango mpona koyeba kosunga mosala na Nzambe kosunga bato na Nzambe oyo balotomo ekobimaka awa na mboka na Congo mpona kokende na mboka na bapaya. C'est vrai, votre base, votre église Bethléem, vous la reconnaîtrez, vous soutiendrez, vous ferez, mais vous n'êtes pas pour Bethléem seul avec l'argent que Dieu vous donnera. Je vous le répète, saisissez-moi, mais c'est pour la mission et l'évangélisation mondiale. Yokangai iyo oza mwana Bethlehem obimi awa okosunga pe lingombano na misolo wana okopesa yango iyo kasi lolenga misolo kozwa okosala pete mboka na biso Kongo mobimba sango malamu esimba mana mbongo yo kozana na maboko na yo. La marche avec Dieu comment? Kotambola na Nzambe lolenge kani. Ça vous prenez le livre d'Hébreux 11. Wana ozwi mokana ba Bible mokapo na zomi Vous na allez moko. lire à la maison. Okotanga na ndako. Moi, je donne quelques passages, quelques versets. Na wapesa kaka banzela moko ya kotanga. Ah, la marche par la foi. Litono ya yambo eza kotambola na kondi. Marche de la foi et par la foi. Kotambola na kondima kotambola pe ozala na kondi. Marche de la foi et par la foi. Kotambola na kondi mozala pe na kondima yango. J'avais déjà parlé de Hébreux 11:5. Nasi napesa ki litangi ya mokana na Bible mokapo na zomi na moko je l'avais nzela déjà mitano. donné. Napesa ki pe libandela mitano. Vous pouvez ajouter 2 Corinthiens 5:7. Bakisa mokanda mibale ya bakolenta mokapo na mitano nzela na nsambo. 2 Corinthiens 5:7. Wana mokanda mibale na bakoleta mokapo na mitano nzela na nsambo. Dieu nous demande de marcher avec lui par la foi. Nzambe aza kosenga totambolongo na na kondima. Et non par la vue d'abord. Kasi ya komona na miso te. Croyez d'abord ce qu'il dit. Yo ndima na Nzambe aza koloba. Et le voir, ça viendra. Pe kimona miso koya na sima. Dieu avait cru qu'il y aura un monde sans l'avoir vu. Et quand il prononçait, le monde se créait. Nzambe andimaki yambo ya komona mokili. Kasi tango atato na semane mokili eye. Croyez à ce que Dieu nous dit. Yo ndima na Nzambe aza koloba na biso. Qu'il va travailler avec toi. Akosala longo na yo. Même si tu ne trouves encore rien. Atana no monde le côté posa le côté sikoyo. Marié ou non. Obala tote. Avec des diplômes ou non. Oza na ba kelasi mikana ke tote. Ya likolo tote. Homme ou femme. Oza la mwasi to mobile. Jeune ou vieux. Elenge to mokolo. Croyez-moi ce que je suis en train de dire. Ndima no za koloba. Mais Dieu veut trouver en toi d'abord la foi que ce que tu dis, il ne ment pas.
nzambe alingia kuta kat na yo kondima pona kolobete nzambe makambo lobi okosite et que Dieu ne fait distinction de personne. pe nzambe akesenisaka bato te aboya bamisu andima bamisu te Dieu n'est pas un Dieu de favoritisme. aza nzambe apesa bamisu mabako apemela bamisusu te Non, non. te Il ne favorise pas les uns pour rejeter les autres. Il n'accepte pas les uns pour rejeter les autres. Dieu se dispose à tous, mais à chacun de s'accrocher à Dieu et de ce que Dieu dit par sa foi. nzambe akabolaka bato te akesenisaka bato te kasi eloko ekesebisa mutu na kondima na ye oyo aza na kondima na ye akangama na makambo nzambe aza koloba wana. C'est comme ça que Paul disait, nous marchons par la foi et non par la vue. yango Paul aza koloba totambolaka na kondima kasi na kimona meso te. Pourquoi? Parce que la foi nous rend agréable à Dieu. Pona nini po kondima esalaka ete nzambe asepelaka na biso. Quand tu es rendu agréable à Dieu, Dieu t'approuve. Soki nzambe akomi kosepela na yo akobanda mpe kopeso makambo ebele ya ye Et moko. quand il t'approuve, Soki mpe akomi kopeso mabako ebele attends, zela makambo ya malamu koleka oyo nzambe akopesa yo. est-ce qu'on peut acclamer pour obeta lui? nzambe na maboko makasi. Comment marcher avec Dieu? lolenge kotambola na nzambe De la marche avec Dieu, une marche dans l'obéissance. kotambola na nzambe ezalaka na botosi. Genèse chapitre 6, mokana libandela mokapo na motoba versets 14 à 22. nzela ya zomi na mine kino tuku mibale na mibale. J'ai dit Genèse 6, 14 à 22. libandela motoba zomi na mine kino tuku mibale na mibale. Genèse 12, 1 à 4. libandela zomi na mibale mokapo na yoko kino na minei. Genèse 12, 1 à 4. libandela zomi na mibale mokapo na moko kino na minei. Genèse 28, 1 à 14, c'est toujours le problème d'obéissance à Dieu. ozwi lisusu Qu'est-ce que j'ai dit? Pardon, libandela Deutéronome, Deutéronome ozwi 28, Deutéronome tuku 28. mibale na mwambe 1 à 14. mokapo na mulongo na moko kino zomi na minei. Noé marcha dans l'obéissance. Deutéronome 28, 16. Deutéronome 28 1 à 14. Noé marcha avec Dieu Noé atambolaki na nzambe dans l'intégrité et dans l'obéissance. na kotosa pe na koyeba kotambola na sembo. Et il y a une suite que je parlerai après ce qui s'est Pe passé. eza na eloko moko na kolobela na nsima wana. Abraham a entendu Dieu. abalama ayoki nzambe Il obéissa. atosaki. Et dans Deutéronome, Moïse est en train de répéter la loi. Deutéronome 2. Donc, la deuxième fois que Moïse répétait la loi. Donc, il est en train de répéter la loi et en mettant un accent particulier sur l'obéissance, il dit, si vous obéissez au Seigneur, voilà la bénédiction. Si vous obéissez au Seigneur, voilà ce que le Seigneur fera vous. Si vous obéissez au Seigneur, vous serez la tête et non la queue. Si vous obéissez au Seigneur, les ennemis viendront devant vous en une voie, un seul chemin, mais ils seront dispersés devant vous en sept. Si vous obéissez, si vous obéissez, si vous obéissez. Il a martelé et il a mis le doigt sur l'obéissance dans la marche avec Dieu. Na mokana Deutéronome ezali mokanda ya mobeko ya mibale o Mosa banda kopesa Mose pe abeti lisusu sete no etali botosi alobi ke soki botosi botala soki botosi kozala mutu kasi mokila te soki botosi banguna bakoya na nzela moko kasi bakozona na nzela sambo soki botosi botala eloko bokolanda bino abeti sete na likambo wana etali botosi lisusu. Pourquoi l'obéissance? Po ya nini botosi? Samuel a dit quelque chose à Saoul. Samuel ayebisaki kamoko na Saul. 1 Samuel 15, 22. Mokana na yambo na Samuel mokapo na zomi na mitano nzela ya tukumbe na mibale. Pasteur Patience, tu peux être prêt pour nous aider à la lecture? Samuel dit, l'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici l'obéissance vaut mieux que les sacrifices et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Voilà. L'obéissance est plus que tout autre sacrifice que nous pouvons donner à Dieu. Botosi o roto se pa na nzambe eleki bambeka nyonso ko pese pa na nzambe wana. Bien-aimé, obéir à ce que Dieu nous dit. Balinga mi kotoso no nzamba za koloba.
c'est au-delà de jeûne et prière que vous pouvez faire. eleki kokila na balosambo za kosala C'est au-delà de la retraite. eleki kokende na mabone ne kokende Écoutez-moi, c'est très important. yokangeza mo makasi koleka bisika wana Obéir à ce que Dieu nous demande. kotosa no nzambe aza koloba na yo C'est plus que toute autre sémence financière que nous pouvons donner. eleki lolenge nyonso ya misolo komemela mpona kopesa na mosana na nzambe. N'attendez pas simplement à faire des sacrifices. kozela toka kaka bambeka Entrez dans les retraites de tout genre. okili okoti Allez dans le forêt, dans le montagne. oke na zamba mati bangomba Donnez mangengenge l'argent. opesi misolo epa na batoto ya yo Donnez tel ou tel autre dans kopesa l'église. eloko boye na lingomba na mpe bafule nasala boye Entrez dans des veillées. kokota na kozanga pongi Je ne sais pas quoi encore. nayebi to nini so osalaki Visiter les malades, kokende kotala les prisonniers, na bato na boloko les aider. kotala kosunga bango Ce n'est lokola pas mal. eza mabe te Ce n'est pas mal. eza mabe te Et ça ne remplacera jamais l'obéissance à ce que Dieu demande. kasi yango nde ekoki te kozwa bisika na botosi no nzambe aza kosenga epai na yo. Ne vous trompez pas comme les autres disent que si vous faites beaucoup de péchés et que vous faites beaucoup de bien à la place, Dieu va peser le bien et le mal et il vous accordera d'autres saluts à cause du bien que vous avez fait. Mensonge. kokanisa to bato mosusu balobaka ete ate osali mabe na yo osala misala malamu nzambe azwi mabe no atie na liboka ya mwasi malamu atie na liboka ya mobali akomotala te asalaki boye akolimbiso te bakosa yo. Merci. Donc, l'obéissance est plus que tout autre sacrifice que nous pouvons poser devant le Seigneur. botosi eleki bambeka nyonso oyo tokosala liboso na nzambe. Apprenons cette année à obéir à ce que Dieu nous demandera. toyeba na mvula oyo ya koyeba kotosa na makambo nzambe aza koloba Même des fois, ça sera difficile. ate kozala pasi Même si nous ne comprendrons pas. ate ozaka na kososola yango te Au début, c'est normal peut-être que tu ne comprennes pas. na libande kozala miso ososoli nano te Mais faisons ça. kaisala C'est ce que Jésus avait dit à Pierre. Pierre, ce que je fais maintenant, tu ne comprends pas. Mais toi, obéis seulement. Parce que bientôt, il y a le maintenant et le bientôt. yesu ayebisi petero abi petero oyo na osala sikoyo Voilà. okososola yango te mpo na nini mpo eza na eloko eza sikoyo mpe na kala te awa Mais bientôt, tu le kala te sauras. awa okososola yango Maintenant, tu ne sikoyo comprends pas. okososola yango te Le temps où Dieu te demande de poser tel ou tel autre acte, peut-être que tu ne comprendras pas pourquoi. Mais obéis seulement. Quelque temps après, tu sauras pourquoi Dieu t'avait demandé de faire cela. ntango ndambo osala likombo siko ata osolo ete esala kaka mpo ntango kobanda kosala yango na nsima noba te nzambe ayebaki mpo na nyebisaka nasala likambo siko Comment marcher avec Dieu? lolenge otambola na nzambe La marche dans l'intégrité. litono ya misato kozala sembo. C'est important ce que je suis en train de faire, de récapituler tout ce que le bien-aimé va dire pour que nous mettons de base sur lequel nous allons construire notre vie de 2014, que ce soit la vie chrétienne, la vie spirituelle, que ce soit la vie sociale, que ce soit la vie matérielle, financière, économique, que ce soit la vie relationnelle, tout ça, que nous puissions construire cela sur une base solide, c'est ce que je suis en train de faire. eza motu ya kobandela makambo mpo yango nde kosunga biso totya moboko na mvula oyo na boyoka na biso makambo na biso ya nzoto makambo na biso ya mimongo makambo na biso ya biloko na ndaku koyoka na baninga mosusu bisika nyonso wana ekozala motu ya kozala moboko ya makambo oyo. Je disais la marche dans l'intégrité. nayebi eza kotambola kozala mbeba. Genèse 6, 9. libandela mokapo na motoba nzela na libwa. Ensuite, Genèse 17, verset 1 à 2. na nsima okomi libandela zomi na nsambo nzela ya moko mpe ya mibale. Genèse 18, verset 19. Vous pouvez lire après, il y a beaucoup de choses. okomi libandela zomi na mwambi nzela ya zomi na libwa. Chapitre 17, verset 1 à 2. Ok. Lorsqu'Abraham fut âgé de 99 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit, je suis Dieu Tout-Puissant, marche devant ma face Marche et devant ma sois face. intègre. Sois intègre. J'établirai mon alliance entre toi et moi Oh yes. Oui. et je te multiplierai à l'extrême. Gloire au Seigneur. Abraham tomba sur sa face et Dieu lui parla. Merci. Genèse 18, 19e verset. Ok. Car je le choisis afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison, après lui, de garder la voie de l'Éternel Oui. en pratiquant la droiture et la justice, Oui. et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'ils lui ont faites. Merci ma soeur. Merci ma fille. matondi mwana na nga mwasi. Il
marcha avec Dieu et il fit droit et intègre. atambolaki na nzambe azalaki moto na sembo pe kozanga mbe bale Et Noé. la suite, vous verrez que Dieu décida de conclure alliance avec Noé. Pe na nsima omoni ete nzambe azwi mokano ya asala boyokani ye na Noa. C'est l'alliance autre. Vous vous souviendrez, j'avais parlé de cette alliance. Eza boyokani na lobelaki yango na. Qui a permis que la race humaine et animale puisse rester vivante. Sinon, tout était prêt à être exterminé. Na boyokani esalaki ete bato na banyama batikala soki te bango nyonso balenge bakufa. Marche devant ma face. En 75 ans, 75 ans, Dieu appelle Abraham de son père, sa famille et d'aller lui dire au juste où Abraham croit et obéit. En 99 ans, donc à 99 ans, Dieu s'est manifesté à Abraham pour dire mais sois intègre et je ferai alliance avec toi pour te bénir en fait. Et Abraham va se prosterner pour adorer Dieu. Dans 18-19 que ma soeur a lu, le Seigneur est en train de dire, je ne vais rien cacher à Abraham. Parce qu'Abraham a une mission d'instruire ceux qui viennent après lui. Sa descendance, sa postérité, ses enfants, ses fils et ses petits-fils, qu'ils marchent sur le même voie que lui, la voie d'obéissance et d'intégrité à qui? À Dieu. Nous avons la grâce d'avoir des enfants, oui, mais ce n'est pas tout. Mais il faut que nous puissions introduire les vertus de Dieu dans nos enfants, dans nos petits-fils, qu'ils apprennent à marcher avec Dieu comme nous avons marché avec Dieu, à craindre Dieu comme nous avons craint Dieu, à obéir à Dieu comme nous avons obéi à Dieu, pour qu'enfin Dieu accomplisse ce qu'il nous a promis, nous les parents, sur nos enfants. Voilà un bon parent qui se dispose à la bénédiction, à l'élévation, à la prospérité, à la jouissance, à la sécurité de ses enfants, même s'il n'est pas là, parce que Dieu a accompli ces choses à cause de son alliance avec Dieu, sa marche avec Dieu, mais aussi de ses vertus qu'il a introduites dans ses enfants. L'intégrité, en fait, c'est la vie de la droiture, la justice, l'honnêteté et la crainte de Dieu. C'est ce que ça englobe ces mots-là, intégrité. Justice, droiture, honnêteté, crainte de Dieu. Apprends à me craindre. Apprends à être droit. Apprends à être honnête. Sois juste. Juste dans les affaires. Beaucoup de chrétiens ne sont pas justes dans les affaires. Ils sont malhonnêtes. Et tu envoies quelqu'un, tu lui donnes l'argent. Il a acheté moins que ça. Il ne vient pas remettre ça. Et toi, des fois, tu sais qu'on achète cela à 5 000 ou 3 000. Mais moi, je lui avais donné 5 000. Tu es en train de regarder. S'il va te remettre les 2 000 qui est resté, mais tu regardes, il a silencié, comme dit Joël Ngoumen. Mais il pense que toi, tu ne comprends pas. Mais toi, tu comprends, tu le regardes, tu dis, c'est un malhonnête, c'est un homme qui n'est pas intègre. Mais lui ne comprend pas. Mais toi, tu l'as déjà découvert. Ce n'est pas quelqu'un qui soit confiant à de grandes choses. Ndembe zanango 50 pour pesa ke 200. Azomi ndembe 50, ça 50 azongi cité. Des fois ndembe mataki nango. Ye paye azongi sambo yo talobi oyo moyibi penza moyibi. C'est vrai, c'est comme ça qu'on connaît les gens. Moi je sais que telle chose coûte ça. Mais je te donne, après quand tu reviens, je te regarde. Si tu me diras, voici ce qui est resté. À moi de décider de reprendre ou de dire non, garde avec ça. Mais quand tu ne remets pas, et que je tourne pour sortir là-bas, je demande, tu as acheté, c'est combien? Non, non, la gilette c'est à 100 francs. Mais moi je t'avais donné 500. Où sont mes 400 francs? Tu n'as rien dit, je te regarde. Et dis ça, c'est un malhonnête. Sans que tu le saches, chez moi j'ai déjà pris des précautions. C'est comme ça que ça se passe même dans des sociétés. Il y a un papa, comment il a quitté le travail, on le met devant sa responsabilité devant une photocopieuse. Alors, une photocopieuse qui, en fait, quand
tu lâches, tu fais sortir 4, 5, ça compte lui-même. Donc il y a un système où ça compte. Pardon? Un compteur, oui, merci. Un compteur automatique électronique là. Il y a un compteur. Tu es en train de faire. Papa ne savait pas. Il le fait, et il prend un peu d'argent, il le met, il vient montrer au chef ce qu'il y a. Il part. Le monsieur, après tout, il touche un peu sur le compteur, il regarde qu'en fait, les copies que lui avait fait, c'était copie par exemple de 20 000, mais lui n'a donné que combien? 10 000, voire 7, ou alors 13. Lui ne savait pas. Le monsieur est en train de prendre le compteur. À la fin, je lui dis, merci, tu as beaucoup travaillé, mais je pense que tu ne mérites plus de continuer. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Est-ce que moi j'ai insulté? Est-ce que... Il dit, non, tu n'as rien fait, mais tu as fait beaucoup du mal. Mais c'est quoi? C'est ce jour-là, Dieu vient. Quand, regarde, tel jour, tu m'avais donné combien d'argent ici? Mais tu avais produit combien? Tel jour. Quand il regarde, tu peux aller. Marche et sois intègre. Même si les gens ne te voient pas, marche et sois honnête. L'argent de maman, l'argent de papa, l'argent de la jeunesse, même si les gens ne te voient pas, mais Dieu sait, toi, comment tu as géré ça. Et comment... Amen. Pourquoi l'intégrité? Dieu, quand tu marcheras avec moi dans l'intégrité, je conclurai l'alliance avec toi. Et l'alliance avec ta descendance. Vous voyez? Marchons dans l'intégrité, que Dieu conclut avec nous une alliance, qu'il renouvelle s'il le faut, l'alliance conclue avec nous en Jésus-Christ, et que cela profite à nos fils, à nos petits-fils, et même après nous. Il y a de ceux qui se réjouissent, non qu'ils ont été quelque chose, mais c'est les efforts et les sacrifices de leurs parents qui font qu'aujourd'hui ils jouissent abondamment. Quelque chose, je ne sais pas les confirmer, du moins les grands qui sont ici peuvent, s'ils avaient entendu. Il me semble qu'il y avait un projet à un certain moment de réunifier l'Afrique un peu centrale par des autoroutes. Vous pouvez quitter Congo, Gabon, Centre, quelque chose comme ça. Alors, quand on est venu demander au président Mobutu à ce temps-là, alors il pose la question, il dit, c'est une bonne chose de réunifier avec les autoroutes, mais le projet commencera quand on lui dit. Et quand ça peut terminer, on lui dit. Il dit, la date là où on terminera, moi je pense que je ne serai pas. Comme je ne serai pas, ce projet ne peut pas se faire. Pourquoi? Lui voulait qu'il soit là pendant son époque, quand ça termine. C'est Maréchal qui est en train d'aller pour aller inaugurer, c'est là, couper Iban ou autre chose, et faire des discours impossibles. Mais quand il a senti qu'il ne sera pas là, il refuse. Voilà un homme qui vit pour lui-même, mais il ne vit pas pour les générations futures. Cette erreur, c'est le trouble que même Ézéchias, nous connaissons Ézéchias simplement d'un côté positif. Il avait prié Dieu et Dieu a ajouté 15 ans. Mais son côté négatif, vous n'avez jamais connu ça de voir. Quand il a demandé qu'on lui a ajouté les années, vous savez ce qui s'est passé? Il a montré les richesses d'Israël aux ennemis. Et Dieu envoie le prophète pour lui dire, ce que tu as fait est mauvais. Je vais te taper et j'appellerai les malheurs sur toi. Ézéchias, le roi Ézéchias, il a dit, quand est-ce que cela arrivera? On dit, après ta mort. Il dit, comme ça arrivera après ma mort, c'est quoi? C'est très bon. Ça n'a pas un problème. Voilà. C'est ce qui fait qu'après sa mort, le roi Akab, son fils qui est monté, a été l'objet de beaucoup de troubles et de désordres. Voilà un homme qui se réjouit que le malheur reste tombé après lui, mais pendant son règne, il est en paix, ça va. Ce qui arrivera derrière lui, ça lui importe paix. Mais ça, c'est méchant. Bétramite, ne vivons pas pour nous-mêmes. Vivons aussi pour les générations futures. Nous, les gens acclament le Seigneur.
que ceux qui sont passés avant nous, balobete bato balengaki yambo biso ils se tozala sont démenés pour que nous soyons ce que nous sommes. babundaki po biso tokoma oyo biso Et tozala à notre tour, biso mpe na tour na nous biso devons faire un plus tokobakisa eloko pour que ceux qui viendront te après bato nous bakoya na nsima na biso vivent mieux babika encore. malamu koleko Ils biso connaissent tobikelaki. mieux Dieu. bayeba nzambe Et qu'ils le malamu servent ete encore. basala esu nzambe Avec malamu koleka beaucoup de na dévouement, avec kotambola beaucoup malamu de dévotion, Na makambo avec ebele. beaucoup de consécration. na kozala mpe na komipesa mingi na makambo wana. Si nous voulons mieux vivre dans cette intégrité, vivons loin des conseils des méchants, loin de la voie des pécheurs, loin de la compagnie des moqueurs. Parce que les mauvaises compagnies corrompent le bonheur. Et le pécheur, même une mauvaise semence qui nous entraîne au mal. Nous avons suivi que nombreux ont connu autrefois des avortements. Pas de leur gré, mais à cause de conseils de méchants. Et aujourd'hui, certains n'ont pas de trompe et ont des problèmes d'utérus à cause de ces mauvais conseils. Tu as déjà commis le péché de tomber dans la débauche et d'avoir la grossesse. Garde! Avance jusqu'à mettre au monde que d'aller pécher après péché. oso osali lisumu moko osali ekobo okotizemi obakisa lisumu mibale soki ata lisumu moko Même si nous allons te punir, accepte la punition. ndima etumbu wana Et après ça passera. mpe na nsima Mais ekoleka n'a jamais plus péché après péché. kobakisa masumu mibale likolo ya lisumu te. Tu ne sais pas les conséquences que tu encours. Veux-tu vivre en homme intègre, ami de la parole de Dieu, yozala moto ayokanaka na liloba na nzambe en la méditant, ya koyekolaka yango mais en la pratiquant mpe aussi? ya kotiaka yango mpe na misala. C'est cette parole qui te dira ce que tu dois faire. Et quand tu obéiras, mpe ntango nini okotosa liloba Dieu wana se réjouira de toi plus que le nzambe sacrifice. akosepela yo mingi koleka bambeko kosala. Deviens ami de ceux qui aiment le bien, qui haïnt le mal. Comment vous apprenez toujours à accepter les conseils des gens malhonnêtes et de vivre dans leur compagnie? Vous êtes à l'aise. Il y a certaines personnes que j'ai dit, non, pasteur, ma famille m'a dit, ma grande sœur et maman, tout. Il y a des sœurs qui se sont mariées ici, où leur propre famille qui leur disait, il ne faut pas entrer dans les mariages sans être engrossé. Il faut que vous soyez engrossé, comme ça vous allez vous engager dans les mariages. Ils sont venus au bureau et je leur ai parlé, dit, ça c'est satanique. Moi, je me suis marié sans avoir touché à ma femme, sans grossesse. Nous avons des enfants. Et non, moi, on m'a dit parce que je suis vierge. J'ai dit, qui ça? Julie Bachidi, par exemple. Je connais certaines personnes. Julie Bachidi s'est mariée vierge. Elle a des enfants, elle n'a eu aucun problème. Qui t'a dit que si tu te maries vierge, parmi les jeunes gens que je devrais conseiller, que tu n'auras pas d'enfants? Ça, c'est le mensonge du diable qui veut embrouiller et nous arracher cette très belle discours de Dieu. Que Dieu nous aide. nzamba Est-ce que vous me comprenez? sosolinga Aujourd'hui, c'était l'enseignement comme ça. lelo ezalaki lolenge oyo Ce n'était pas pour que vous sautiez avec Alléluia, Amen. ezalaki te mpo noninga na kiti obamba se te Mais que cela entre. ezalaki nde evanda Ce mpenza n'est pas terminé. tosuki wana te. Dieu voulant, je continue mercredi. nzambe so asungi moko na misato Je tokobanda continue vendredi moko na mitano mpe lokola et dimanche. Parce que je suis en train de poser des bases dès le début. Si quelqu'un accepte ces bases et accepte ces principes et y obéisse, je pense que Dieu peut faire de toi ce millionnaire qu'il a besoin dans l'église chrétienne pour soutenir la mission et l'évangélisation des derniers temps dans le monde par le chrétien. Comment ça ici et ailleurs. Je pense que Dieu est capable de le faire sans distinction, sans savoir comment ça arrivera. Ça viendra comment. Toi, tu n'as pas besoin de chercher le comment. Dieu connaît comment ça viendra. Toi, c'est simplement te mettre d'accord avec Dieu et de me cheminer avec. Mettons-nous debout. Tambola, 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 na Yesu. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Lingomba tambola e. Tambola.